Fisako, Fisako, Vision Salisa Congo, eh. Fisako. Fisako. Merci beaucoup ya koyeba ke bozali ebele. Esengo na biso ntango tobimaka liboso na bino ezali koyeba ke boza kolanda biso partout dans le monde na nzela ba réseaux sociaux, na nzela ba appel na bino, bana poto, bana ya Kisasa, magazine na bino bolingaka yango, Actualité d'aujourd'hui. Tokangi maboko te mpo na kokita partout ndenge boza kotinda biso. Lelo tokitaki nde lelo bomoni humble serviteur na bino, Tonton Joe, bomesana kobenga nga bongo, votre serviteur nde abeseli ke tokita na commune ya Makala, toyeba lolenge kani basalaka mabele. Mabele oyo lelo soki otamboli na nzela okomona bamama ya solo kokanisa bazoka na monoko, me otali boye mabele. Mabele, toyeba mabele ebotisaka nini na nzoto ya moto. Mabele, eske epesaka santé? Mabele ebombelaka moto nini na kati ya nzoto? Tokitaki wana caméra ya Tonton Fabrice nde toyeba mabele esalaka nini na kati ya Makala. Bolanda ya solo mama komona ete kose sacrifier na se ya milinga boye kaka nde toza bana poto baza kolanda, bana mokili mobimba baza kolanda. Kosacrifier na se ya milinga, na se ya moi boye, ederangeaka yo te ndenge osalaka mosala oyo? Eh, papa, ederangeaka te, papa. Mosala pamba na mokili oyo ezali te. Ntango nazozwa milinga wana, après milinga nakose retrouver, libota na ngai ekose retrouver, mpo balobi ke mosala pamba ezalaka te, mpo mosala oyo yango esungaka biso. Mama, mama aboti biso na mosala oyo, biso mpe toboti bana kaka na misala oyo, mpe misala esungaka bandeko mosusu oyo basalaka eloko te. Soki ayeba, topesi bango, bazwaki koteka mpo aluka mpe eloko kolia. Ntango yepa apesi nga mbongo na nga, bazokoya kozwa manœuvre, bazokende koteka, bazokosungama mpe tosungamaka biso nyonso tu. Eloko nini bokoki kosenga vraiment mpona na ya solo na bakonzi ya mboka ndenge bazolanda bino, bakosalela bino nini mpona na initiation ya mabele oyo eza kolesa mokili mobimba? Toyoki sango babike na nzela mabele oyo Angola ezolia yango, partout partout ezolia yango, ntina bamikili. Ya solo, nini okoki koloba vraiment mpona gouvernement apense mpona bino? Bomoni mabele oyo tosalaka yango na ndenge ya maboko. So ezalaki na ndenge ya mashini, en tout cas vraiment mosala mpe esalamaka mpenza. Mpo omoni mwana, omoni kaka ndenge ezalaki wana, ebimi kaka mabele, ebimi kaka sa mabele kaka bongo na soin wana. Bon, soki ezali to machine, en tout cas pene ezosala, en tout cas multiplication kaka eza komultiplier kaka, donc mosala ezokende kaka. Toyeba na kati ya mabele wana esalaka nini vraiment na nzoto na mabele? Ntango moto aliaka mabele, eproduiraka nini na kati ya nzoto? Ndenge olobi awa, esoulageaka basi ya zemi mingimingi, mpe eza bakisi ndenge eza wana, mpo motu soki aza ayoka neti motema moto, estomac, akolia mabele, akolia sikoyo ezanga mungwa mpo esoulage estomac. Basala yango bakisi, batasi, ekendaka poto, ekendaka donc baplace ebele, basalaka bakisi, batasi mabele kako. Ma bienvenue, oyebi ke mabele, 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 koyoka na minoko ya bato ke konzela kolia mabele ebotisaka banyama na nzoto, est ce que eza ya solo? Bon, soki olia yango excès, eloko soki olia yango excès, yango nde okokóma na banyama. Mais soki ngai alieka oyo mokie, epesa banyama te. Maintenant, ntango ozosala yango, ekotiselaka yo combien na travail na yo ntango osalaka mabele? Bon, eza bénéfice nde naloba ya liboso. Soki osali neti osali eloko eza commerce, faut bénéficier yango wana kaka. Bino moko boyuti kolanda lolenge tokitaki wana sur le terrain koyeba mabele. Mabele basalaka yango ndenge nini? Mabele eza mpona nini na nzoto? Epesaka santé to ebomaka nzoto? Ya solo, bouti kolanda, tokoloba ebele te. Ya solo, tika tobeta lisolo ya Prince. Prince oyo université mokili mobimba eyebi université. Lelo tokitaki ya solo kotala yango, mpasi na motema na mawa kotala lolenge kani université oyo bokenda bana poto, botika université à 15 ans, à 10 ans. Lelo soki ozongi na Kisasa, otali université lolenge ekomi, ekomi nango place ya Kalai Ngangu, Kalai Technique, bisika ba 500 fo ekobotama, bisika mafamille ekomi kolesa, ekomi kolesa mabota na bango, ekomi likambo ya kokamwa. Tika bolanda bilili oyo na nzela ya Tonton Fabrice. Merci. Tozokamwa, tozokamwa mwa gouvernement oyo, eloko basalela biso toyebi te. Soki babwaka mwamba oyo te nini, tokende ma inane yango na ndambo bana babwaka terre jaune oyo. Toza kuna mwa presse na biso ya bien, mwa bibambabamba wana baye balongoli na mabanga nyonso banda batia. Tala, ça fait ma inane yango na ndambo. Tozoregrete na gouvernement oyo. Ata André Kimbuta, makambo azomona yango te. Oyo Thomas Luwaka, ye moto asemama biloko oyo, azomona yango te. Mpasi mingi, bato bazokema, bandako eza pembeni pembeni na oyo nyonso ya maladi. Po lelo kutu omoni kutu te, lobi ezalaki ntango bato babimi église, ezalaki somo. Mokongo 200, pusu 500. Oyo oza na Makala okatisa ngaba, oza na ngaba okatisa Makala, surtout bana classe, surtout bana classe. Bana classe bazosouffrir fort. Bana classe surtout na ntongo, bana baya classe oyo bazotanga na makala, baotanga na ngaba. Biso baparis aso pasi fo kati onyata mai ozwi mwana omemi na maboko oyoni na ngambu na midi fo ozwa ye mpe lisusu yo para ozobwa mwana nata mabele oyo tozoregrete na gouvernement oyo. Mais en tout cas eza kitoko te, toyebi te soki balingi nini, tokoma tosala nini, banda baya kobongisa ebongaka te. Omoni boti na ngai yango nalobisa yango 200 francs, est ce que na mboka nini esalamaka boye? Kalai ngau kalai technique, mama mpe avandi na ye te abit non lokola makambo esali boye, ye mpe azwa ndenge akoliela 200 francs loué boti na ye bana mpoka balie fufu GDG. Tozoyeba te tokomi na place nini, na mboka nini, toyebi te. Ata Isama Bel na Den ezalaka boye te, ya boye eleki degré ya kuluna oyo ekomi kodéranger population. Kozonga 0 heure ekomi problème na Kisasa oyo toyebaki Kin Label, toyebaki Kisasa okotambola heure nyonso olingi, mais lelo ekomi na problème sérieux po tambola owuti feti, owuti matanga, po ozonga ndako na 5 heures ou bien na 9 heures ou bien na 10 heures ya solo. Toyebi te makambo oyo ewuti wapi, ebimeli wapi. Population eza kolela, ezali kolela ya solo makasi. Bana poto eza mawa, pasi na motema komona ke lolenge bana oyo bakomi kokata bato. Tozoyeba te la police oyo ya biso ya Kisasa baza kosala mosala to te. Bolanda elema oyo na tonton Fabrice. Eza likambo ya ngolu, ngolu oyo Kisasa lelo ezwi ngolu ya komona bapoubelle. Degré ya typhoïde emati na Kisasa, to ya typhoïde tozoyeba te tokolobela yango lolenge nini. Ngolu oyo biso tozwi lelo ya komona ke solo ya modeli wana esika tofandi, esika bana bakosakana, esika tokoleka, solo ya modeli wana tozoyeba te kombo nini topesa yango. Kisasa la belle lelo Kisasa la poubelle. Bolanda image oyo na tonton Fabrice. Likambo ya bafulu mpenza awa na komi na Makala, tolembi parce que tomona yango partout, mais Makala mpenza nde eleki. Makambo ya bafulu na Makala ekóma lokola bisika moko boye lokola bato bazovivre te. Donc ekóma place moko ya pasi, tokóma kobela bamaladi oyo tokanaka kobela te na ville ya Kinshasa, mais lelo tokóma kobela yango à cause ya bafulu. Moyen ya kofanda lisusu libanda, même ata libanda mpo ozwa mopepe eza te, à cause ya nini? Ya bafulu kaka oyo tozobika na kati ya Makala. Mais normalement Kinshasa ya kala tomonaka bafulu oyo te, tomonaka yango te. Toyebaka ke place ezalaki na baplace oyo, bacoin oyo babandaki kokende kobwaka bafulu, mais lelo oyo biso moko population tokóma kovivre na bafulu na kati ya bandako. Yango tozosenga na baautorité, soki baza mpenza bavrai autorité ya RDC, bazwila biso solution likambo ya bafulu oyo, baluka baplace oyo esengeli bakende kobwaka bafulu na bango mpo bapopulation azala na kimia mpe azala na santé ya malamu. Lobi lobi bakoya kokosa biso na bapolo na bamaputa, baza bayaka na mpe kobongisa biso baplace te. Donc so bajeune fille tokomo kwanza kwanza mikusa bakusu bazomatamata mbula mpenza, donc mape ata mwana ndenge akwanza, donc esa bien te, tokowa lisuke ya wa rapide. Papa, ngai nalingi naloba boye, eza mbala liboso mpe mbala ya suka te. Bino boya bofilme mpe ebele balekaka awa, tomonaka ata mokonzi moko te. Tovota Laurent na Makala awa, ingele tovota ye, basala te eloko te. Babwakaka biso awa na Makala awa na mawanga, bayaka nanu kokitaka awa na mawanga, bamonaka biso ndeni toza kokufa awa na bafulu. Bango bavandi na bambinza, balimete, bakomini oyo ya bien, bayaka nano oyo esika biso tozwa bango. Ya solo, ntango toza kobeta lisolo ya ba ONG, tika tolobela mingimingi na ONG oyo ezosala makambo na nga bavisako en sigle, oyo eza Vision Salisa Congo. Lelo baza kobota ya solo baidée toujours ya sika mpo na kopromouvoir batalent ya bajeune. Lelo bafongoli bajeune oyo ezali studio ya solo, kokende mosika te, ezali référence Les Champignons à France deya ya Ngoma numéro 45. Studio oyo ezali en moins cher na promo, prix promotionnel mpo na bino bajeune talent. Boza na posa ya enregistrement, oza na posa ya makambo ebele ebele, ya solo kokende mosika te, référence ezali ya solo Les Champignons en face ya ya Ngoma numéro 45. Toza wana mpona kosalela bino ya solo makambo ya bien oyo bolingaka. Visako, Visako, Visako en avant, wumela ya solo, oleki bango. Fisako, Fisako, Vision Salisa Congo, eh. Fisako, Fisako.